Bana poto, bana partout dans le monde, ne vous trompez pas d'adresse. Seul site ya mikolo oyo baza sérieux, baza sur na makambo bazo bapesa ya lokuta te, eza ba verite. Kobungana te, kobunga rumba te, kobunga rumba te. Ezaka site moko. Image ya Congo, coin ti coin, epai ya la patronne, hein? Babi la patronne Yvonne Niandabu. Yokaka bakombo. Donc bakombo mosusu oyo ezalaka soki oyoki yango boye osanti neti baofinga yo, mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odécouvrir bamerveille eza na kati. Ngasi nakosa bokota bodécouvrir site eza moko image ya Congo point ti coin point ti coin kutu moke mpo na ngai mboka ti na mboka point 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 bazosala mosala kitoko batotia mwana coin mpo na nini ale mboka ti na mboka danger. Yvonne Niadabu, la métisse noire. Voilà, merci beaucoup chers internautes, merci na ba fidèle tout, il y a image ya Congo, merci surtout na Grand Nzoko, Grand Nzoko babi po Marshal, ça et moi tout mon ngambo eza te nde na baki émission sur demande, osali ka demande na yo na émission, na numéro na biso ezalaka wana obengi obi ela patron na nalingi na mona kingani oyo kolinga wana na image ya Congo ndenge Grand Nzoko asalaki choix na ye abi yamba kaka Vieux Nzora. Boyebi deja invité na nga lelo esika botika nayebisa bino ke masolo eza ebele. Osala nini, akomi wapi, auti wapi. Aza wana invité na nga ya lelo no yamba ye eh, Vieux Nzora. Boyebi ye Vieux Nzora. Oyo ayebi ayebi ye oyo deja ah, Vieux Nzora eh? Namba luka we mpona micro na nga. Yaya boni. Bien Yvonne, merci. Obenga trop hein. Ya mingi wana demande ya Grand Nzoko. Grand Nzoko aza wapi? En tout cas aza na Belgique, a insister, a insister mpenza komileka yango wana. Grand Nzoko. Olanda yo. Grand Nzoko en tout cas Yvonne ba mois yango abenga trop. Tellement nazalaki na ba studio. Nasepeli komona eza première émission nasala na ye. Aza beauté naturelle. Aza bien. Ana sola parfait lokola nga quoi. A propre. Très classe. Ah bien. Ah bien vraiment. En tout cas émission oyo napesa yango chance. Congo nini? Image ya Congo. Image ya Congo quoi. Yango oyo ato na Barumbu sur avenue Mabele na Baraka. yo. Bana Barumbu. Papa cameraman so hôpital wana ti. Bamona yango kala hôpital ya Sibert, bamona yango kala. Ato na Itaga, makadam ebonga donc en tout cas merci na batutu baotala l'émission oyo. Merci na Misha Misha na Suisse, mobali ya Nene, papa na Kerkis, Misha Misha na Suisse. Voilà, toza na Vieux Nzora déjà. Vieux Nzora kombo ngo ekei eh, ekangami mpe. Kombo moko ya chance Vieux Nzora parce que je suis comme un garçon. Eza ndenge na nga Nzambe asala nga, nako changer na ngai te. En tout cas naza pena vieux quoi. Mais suka nango naka momi quoi. Naka momi loka ba yo. Biloko nyonso oza nango na nango. Nde bato balobaka oyo na na deux sexe te, na na deux sexe te. Ah na sexe moko ti. Ya osimba non. Ya osimba. Vieux Nzora bien na sexe moko botika okosele mambo Na deux na sexe. sexe. Na na sexe moko. Mosala oyo misala mibale. Bato nde bakaniselaka nga. Mosala mibale c'est quoi? Mosala mibale c'est quoi? Non, non, yo osi oloba. Mosala mibale nde osila seki fort. Oh yeba te. Mibale. Eleki ebele. Nasala Vieux Nzora ali na deux sexe te baloba yango déjà. nasala yango mosala moko vraiment. Merci beaucoup. Ebotaka mwana ti. Vraiment. Yango wana te. Yo sekaka no kaka. Santine Mupende la patrona. Omoni mutu no Christian Ozile. Vraiment. Omoni mutu no chéri nanga oseka nga. Esaka nanga mosala moko po ebimisa mwana kaka na mosala moko wana. Alors, oh, Jean-Pierre Ombali. Vieux Nzora aza na biso, Vieux Nzora na biya makasi oyo toyeli lelo eza likambo ke Vieux Nzora album ekomi wapi? Beta biso na lisolo album euti wapi ekomi na niveau ni po degré bazozela yango. Oh, nene bike bazozela yango. En tout cas babengaka nga na yambi sur demande ya motu. Nde lobaki awa Grand Nzora mpenza na makasi na ye nde tokomi awa abi toyamba yo kaka. Donc aza ye moko te baza ebele ba mina jazz de Paris go na Paris babengi biso mais ndenge nini yo ozomona Vieux Nzora te yango toye album ekomi wapi? Ouais, en tout cas merci. Album tokomi na ba mixage na ba clip. Nde eza awa tozokende na suka tokomi na mixage na ba clip. Tosala ba clip ndambo. Problème, problème sikoyo toza nango ah, sikoyo ezali problème espa mpova producteur na biso ya bogar ya suka mindele cheveux dormir abi akozwa disque azongisi nango akela osu na poto asolo na soliste na nga Diego Forlan bagonfle yango basali masering evimbi tokomi basomongo na bakofi na bawera biso tokomi somongo donc ekochange bason baoka na bakinya emona wana yango te kua donc nde toza boye même semaine oyo tosaka baclip nde tokamwe vieux nzora sur demande ya bato baza na poto nde baozela yo. Tokasaki album finissage nango, yo moko okenda ata poto, mais obouge te. Nga so nakei poto, loka na buka Chateau Rouge. Nefiske mpona album taka mwana no ya liboso. Mwasi mobali ya ye akoma mosusu na poto bandimaka te na la momi bayaka bamona kaka aka nani yango aka ndenge nini e a mais bato tu basi bakende bapoto, basi basala basuccès, bave na biso bakofi, baprésident Wero, baprésident JB Mpiana, bapeti na biso bafere, bapeti na biso bafali, bapeti na biso bahéritier, bapeti na biso bafabricage, basi basala basuccès. Bango bakosaka so basuccès te ke moto aye na aéroport aye kozwa ye to na bachateau rouge eningani. Bakenda bachateau rouge, balema bango, si bamona bango ekomi siko tour ya vieux Nzora neti moto kwa Eto Samuel Eto, coach de l'animation, animateur nanga so akitika Chateau Rouge, eh, maître. Akita na cri nini ya Mado ekanga de masolo yo akita na ya Mado, cri ya bana basi, mama ya Mado sesili nazolongola ya Mado. Na moronda dasa mibali ya moro yo ozalaka mwa ndambu osila obini lokola mwa ndambu awa omonaka ndenge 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 eto akobwaka yango ya Mado ese elongwe eza dasa basi. Omoni dasa mibali babina yango te. Mibali babina yango ndenge nini? Yo te batiaka boye e ya Mado kaka lisoko e ya Mado tala tibia tolo ya yo e ya Mado soki ndenge so ndeni oka kaka tala fwenge toujours ka fese lisoko fesi kaka tala fwenge omwana natikaka moke nsima eko lisoko kaka toko nage wana lopele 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 tala lopele bawenge toyobina sana lina babo te abinaka lisoko kaka sikoyo toza bele kikikikikikiki ki moronda okoka aka tono ati. Mambo eza ya kobeba bana poto. Merci na base alicien na nsima caméra, bebe butu na nga atikaka nga te. Merci beaucoup ndenge lelo lisusu oza na nsima caméra mpona koede nga nasolola masolo oyo na vieux Nzora. Vieux Nzora, merci ndenge asa yambi nga. Donc tokobeta masolo ebele, bana poto bokosepela. Vieux Nzora, ayebisa biso album eza na combien de titres? Album eza na 10 titres, maître Mantiafu et maître Mutiafu masala nga maître Mutiafu, maître Kalenga, champion du monde quoi, maître, hein, Mutiafu Kalenga, champion du monde, maître solo ya bogari ya propre. Oyembeli ye? Araté neti bato mibale, bato mibale baraté na masala nga Trésor Candol, Trésor Candol na nanga na yemele nzembo na grande sœur na ye, grande sœur ya Trésor Candol, nkombo na ye Love Candol, aza mwasi pembe ya propre boye. Ndenge nasala titre moko ya Trésor Candol nanga tiango kaka nini, ma grande sœur, c'est ah titre yango, titre yango ekili ekoya, ekoya, ekoya. Mais 10 titre na nyonso sikoyo bango bazangi na ndenge nini? Bato baleki ebele. Ndenge nini? Parce que producteur akati biso na 10 titre, ngai lingai ezala 15 mpo vabi na ngai eza premier album, sala banzembo mokie. Osalanga ata 5 te yaya. Nasala 5 po boto nta baconcert ndeni? Otaka na 5 wana mbala liboso nono yemba te. Ezalaka te. Biso to banzembo ya danger kutu oyo kutu elongwe bamama na banzembo bakulu na ba ekebima te, banzembo avec ebima te na na souci ekebimaka na balobamo ekoya. Biso biso nzembo mabe eza te. Assurance na mongongo nini? Assurance na mongongo? Mutu na mutu na mokili aza na mongongo na ye, aza na foi nde Nzambe asala ye, Nzambe atinda ye na marque na ye na ndenge na ye. Ngai Nzambe atinda ngai lokola mobali na voix na ngai ya batata na marque na ngai naza bongo na lokola Sindi te, voix basi lipate ya bolingo elali yanga nangani te na na voix oyo te. Oyolingo otyanga bavoix na banani? Yoka na ndenge ebima. Voix na ngai ya batata ya ndenge na nga vieux Nzora, naza vieux Nzora, nakoyeba ndenge mona mege te, nakoyeba ndenge mona Sindi te. Moto moto azalaka na voix na mokili na marque na ye oyo Nzambe atindela ye ndenge yo batinda yo boye, ndenge batindanga ngai na bavoix rock oyo kaka pena rire de l'oeil Marire, where the Lord, where the Lord, Eza likambo wana boyemba. Eza koyemba. Franchement. Eza bana ba spectacle pela boye. Toyemba ngo na aussi ba Gabonais bazokufa. Diego apanza guitare wana biloko ba spectacle. Nazomona ki philippien na mamu nazoloba na bake mokili ezali ya ngai ntango oyo ezali ya ngai na masala nga meseroda ya philippien akufa kala papa ngo nayebi nzembo mese roda akufa mese roda roda oh, eh, philippien nayebi nzembo depuis 84 atilo na kanga yango yango esaka soki betango na miso ozokende na lokolo. Eza matata vieux Nzora, tokamwe nayebi te na di nzembo nyonso wana yo mo osigne combien? Batita banzembo eza na ah nga nasali Mamadou Aricho euh, nzembo ya mama moto akomi yango ye Christian aussi bamisusu basalisali ya nga mpe nasalisali eza nzembo na orchestre na mobimba. Navanda Kofi trop na mayele yo ju chance osala na Kofi émission te mokosala Kofi émission naopesa numéro ya vie, naobenga vie sala na vie émission soki okoka mayele eza na Kofi akozala président de la République, Kofi akozala ministre. Oconfirme mayele nini na nini? Mayele bomutu okaba te, tozongana libala wapi, tozongana vie libala makasi ongana vie nanga tozongana maître Muchafu Kalenga champion du monde, tozongana Kofi te ya nanga matu idolo ya debo. Bozongana akuna producteur côté mosusu Kofi Central eza na ezwi Nzora. Central nazokota yango kala mingi te na album oyo mosusu, deuxième album. Sikoyo naza nona naza nona informaki ete avant osala déjà album. Te, Kofi Central makambo yango eyeka kala mingi te. Bato bana bakofi Central, bajino bafabrigas, nga nanu te. Tino wana moso te ya suna. Jino baza na Kofi Central, ana Kofi Central. Yo oza na répertoire mobimba Kofi Central. Nga Kofi atalaki sikoyo na koti na nga Bodi Kiro na États-Unis, ayebi masa na nga Bodi Kiro na États-Unis, mon ami personnel ayebi, José Maliero na Milan ayebi, ma copine Bibi Mbala mokuse ya talo na kati ya Italie, vrai chéri ayebi, Bibi Shilofumba aza koya na kati ya Londres wana, vrai chéri alataka bien aza koya, Bibi Shilofumbo mpena na sere na ngai Nene George ya Roger de Denog. Voilà, vieux Nzora, nayebi te banzembo eza ebele, eza 10. Confiance nini osali na bamusicien oyo outa na bango wapi mpo opesa bango confiance ke na album no bayemba makasi bo? Mais faut pesa bango kaka confiance. Yo linga bauta bautaka bawenge, bautaka so bawapi so bawapi. Danger yango na ye moto auti koto ayepa na kutu yo. Te, kutu te, kutu nde baza boye kutu bien. Nga mona bisi bamise na nga place bawuti, bato bayeba Diego Folan te, soliste te, bato bayebi Christian Ozil te, bato bayebi Eto te, bayebi Tempo Magique te, bakoyebi kaka awa. Do makambo ya sika awa eza orchestre, makambo ya sika kua, makambo ya sika. Yo mo préféré? Nga mona préféré, nga mo patron na bango, président nga moko, président ya mouvement, nga moko patron mpo nde baza na futaka bango. Nga na patron, nga na patronne te, nga na moto akotianga bane te, nga baloka bala patrona te, nga na patron parce que na vieux Nzora na président, pas présidente. Nga na président parce que naza vieux Nzora, donc nga mpe na don nga o présidente te, ngai président don na don nga badante kotia badante te lokola ozo bamene de jeu te, nga naza dan kaka esili. Vieux Nzora, ayokisa biso na titre moko, bamusicien baza wana, yebi te. Titre moko tokosala sikoyo nini? Bamusicien baza oh moronda. Vraiment, titre moko kaka tosepela. Oyo japonais. Tina oziana. Japonais. Soda makasi bunda guerre 50 55, donc mikolo toyaka na dasa moronda dasaka moko. Ya mibali. Tokolongola oyo ya mado, tokolongola bango. Oyoka nkele te mpenza yo mwa mobali pembeni na mwa mwasi ozoganga makasi baale mpe mbili ya bele te. Afula mibali ebele biango yoka ntango mibali afula Gibson oyo Kofi afula ye ozwi nani oyo na poto nani nani Spino ye ye mutu akoti quartier latin afula Fali afula do bamisi ebele bososo na kanga mine afula nga mabe eza. Bamisio baza muna. Natangeli yo bato oyo afula, natangeli yo bato oyo afula, oyo apesa mpifo oyo lelo bako afula Fuji, afula Jino, bamisi ebele ye mutu afula bango. Bamusicien na nga Jino ayebi isi babimisa bango te, Fuji ayebi ngam nasala. Ye mutu afula bango. Atala mama aza leader, omoni poto. Poto soko émission eza ya poto ti. Donc ndeka tobeti ne boye babenga ngai. Tokende se. Voilà, toyoka no titre moko. Mema orchestre na ngai na poto. Eh, Nzora, yo moko no keto. Oh, bokati Nzora. Boketi tonga bandaka Boketshu premier. Oncle na ngai azolanda nga place azali losako oncle. Boketshu mpe tanga bandaka. Amema orchestre moko na poto. Est-ce que yasa kedaka? Akendaka te. Eh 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 conseiller. Eh Sandro Kito. Vrai chéri. Kano kaka. Na poto mboke beta nzem nini toyoka na ata ndamba. Yoka no shango ya ba mama nanu. Moronde eza na sasuka. Toyoka ata ndamba. Ouais, on a ba mama esepelisa elle puissance la patronne Sandrine Mupende na Bruxelles. Mokili mobimba tosepela mpona mwa bamama, monde mobimba tosepela elongo na bamama, mokili mobimba tosepela mpona mwa bamama, monde mobimba tosepela ae ae, topesa lokumu na mama ezonga epai na bango, topesa lokumu na mama ezonga epai na bango. Soki nakanisi mama pasi omonaki na mbeto ya lopitalo, ntango monganga azalaki oloba mama pousse kaka mpo nga nabima. Est-ce que soki afoka lobi soki nakanisi mama vraiment pasi omonaki na mbeto ya lopitalo, ntango monganga azalaki koloba mama pousse, obi kobota mwana ya pasi ye mono ye mono. Soki nakanisi mama pasi omonaki na mbeto ya lopitalo, ntango monganga azalaki oloba mama pousse kaka mpo nga nabima, yango nalobi. Kobota eza pasi, nga na bote. Bayembela yo. Bayembela bamama, sokoka vocal na ye, bayembela bamama na bino. Kobota eza pasi, nga na bota na kemba mwana, mwana bapusake babimisake na force, nye ekosa ti nye kosumba, nye ekosa kosumba, nye ekosa mwana babimisaki mpena fo kemba ye yango. Mwana osombi mama nolipa to oza ndoki, ata mbote na ntongo opesaka mama boti yo mbote pama bonjour mama. Eh, ezala mpena ko force ya mama eutaka mpana na nzoto. Nga na bota bana oka mpena ozosumba nye moko sikoyo ya monene. Voilà, vieux Nzora. Tozangi na vieux Nzora, vieux Nzora soki titre moko. Toza nanu, toza na vieux Nzora. Yo obwaka na biso, toza na vieux Nzora, vieux Nzora wana wana toyoki pa mama. Wana mosusu ebima na mama kaka. Ba mama. Ya mama kaka. C'est-à-dire nga nga boy violence faite à la femme quoi. Runi Wanglera boy violence faite à la femme oh. Mwasi azali tile o na kati ya société o, topesa ye chance ya kovivre o. Bapapa botia bamama à l'aise na kati ya ndako ya mabala o. Mondele yeyeyeyeye, mondele aza zoba te o. Ntina soki likanisi ya kocelebraka journée internationale ya bamama, sadi get kalala ya bamami nzumba, donc ayebi masolo oyo. Elle puissance la patronne. Merci beaucoup. Émission ngo ezalaka boye, so oza na vieux Nzora, ndima bato baza wana mpenza. Mami Nzumba nzete moyindo, choco partout. Mami Nzumba fleur, Mami Nzumba mabela RDC quoi, mabela mboka quoi. Vieux Nzora, babi album na yo moko kuti sikoyo nano ebimi te, ma okoma okota na mamba bato misusu, eza nini? Nakoti so mama nani yango, nga nakoti so mama nani yango ngo bano bulukela makambo ero. Nga alobaka naka vérité, makambo nini nga nakoti, nakoti mama nani. Obandi so mama bato balongo ekoto wana bango problème. Ah, tana yo mo mambo yo mona. Nga nalobi nga naa na guerre na Koffi Olomide, taleki nga na musique, papa maleki nga na musique. Naza na guerre na Reda Misi, taleki nga na musique. Wana ba bavieux na biso basala musique koleka biso, batekaka disque ti lelo. Mais nga bamission nyonso baolonga na baorchestre ya bato bana bitumba na biso, bana guerre na biso, do polémique nyonso eza na bango. Baprésident Wera te, baprésident JB te, bango basala déjà, bango baolongwa. Eh, babitumba na Ozil, babitumba na Runi, babitumba na Eto na soliste na ngai, bakoliama. Na ye biso album mokolo ekebima, baoliama. Baotelema na bavoyage ya poto te, na badisque te, na bavocal te, na succès te, olukela bango ngambo. Eza na eza na Fally mpo paya mpe nsima abeta mpe baolempe bavieux mpe mosusu babeta te. Ozoba yo osanga poto ni tovivre bien na keni, tozovivre ti totaka badilima. Yo me yo oza na mongongo, bayemba na bato wana te ya totie bango. Nga kokontanga manga bavoi te, nga motu moko te na mokili kisi nzoka ne chanteuse te, naka leader esprit ba 4 pc 4 ans atelemi ayembala ena marke yo zami koto obeta ndule. Voilà, image ya Congo, image ya Congo eza kaka boye, toza. Lumière ya Bruxelles quoi. En tout cas, Nzora aza na mabanga. Ke omoni bazozo mayito baza bato oyo bamomi oyo lumière ya Bruxelles vrai chéri na ndeko na ye Richard Nkunku na Mita Makumbu. Mita Makumbu nazoloba Richard Bulala mwasi na Mita ti. Hein, vela Richard Bulala. Makumbu ndenge aza na batela vraiment bien. Papi Ndongala ya Rebecca Nkoy masala nga pena do amina nga. Papi Ndongala Piro Star. Voilà, tozala bien Nzora. Nga apesi merci na Chico Production en Allemagne, représentant image ya Congo, za posa na biso en Allemagne, tozala na Chico Production, aza wana Biram Djogo na Londres, ba obalanda biso toujours, ba pesa biso confiance. Eh, bienvenue grand prêtre ya Bololé. Sayo, talaka mwa ba partage ya ba image. Merci beaucoup na masolo ya Jonas. Na nyonso tozosala mpona biso. Tozala bien Nzora, tozokomantisa na suka. Image ya Congo ya kotala yo lelo. Tobeti masolo album, to conclure nini na album nanu kaka. Album eza très bien. Nzembo mabe eza te. Ba nzembo ya très bien. Boyi koyokisa biso awa, toyoki kaka mama. Boyoka mwa moronda ti. Moronda daso ekolongola ya mado. Po pour le moment mutu akangi masolo eza ya mado. Ya mado mutu akangi. O o soki eza dasa mibali. Omoni omoni spectacle kaka na balabala awa. Moni moni japonais osama mambo na na Rooney na Christian Ozil. Ataka japonais ye moko na Christian Ozil. Ata ye moko akobeta bango nyonso. Ozo comprendre? Ya na Catherine Nzoko yaya ya na ngai mayela tanga mingi. Mwasi atanga ndenge otaki na poto boko ya Catherine yaka Kinshasa awa okomata honorable quoi esalanga bien. Petit na nga Dylan Foule Djogo na kati ya France wana wana mwana nga Dylan Foule album album eza kobima, album ya bien, album ya succès, album ya kitoko, baptême ya bien. Nazobanga kaka 13e apôtre ya Koffi Olomide. Koffi Olomide alekanga na musique ba loti lobi na otema ne na son te, na otema na rumba te. Oyo nyonso batikali zéro na olia bango, zéro na so zéro na olia bango. Moi je suis né Barumbu, grandi ya Barumbu na kati ya mabele oyo. Kinshasa eza ya nga. Nga par Koffi Olomide oyo to atikali azata kolongwa. Akolongwa. Nga na ngai musique sans kisi. Leader sans kisi, leader sans goyekomi. Je suis sûr, nasambolaka na ser rombo na Barumbu na Maluku epai abeyi gendongi sila. Nzambe kaka Neymar so atie bia tiaka boye. Cristiano Ronaldo so atie bia tiaka boye. Mais so omonaka au nom du Père, ya ngonde kisi na ngai nguya Nzambe na nga oza kotala ngai au nom de Jésus. Album na nga pe mutu akapa album na nga pa sa pe te. Leader sans kisi ekomi. Musique ya kisi, musique ya kala. Beta nde ndule bango bless bula. Beta nde yemba nde. Nga na génération nini? Génération ya Nzora. Génération nyonso. Nga na génération nyonso. Kotianga te génération boye. Na style nyonso naza wana. Chacha Bessa, vrai chéri. Tony le Prince ya Chituka héros. Na kati ya London wana Alice Petrel mwasi ya pembe. Et Alice Petrel mwasi ya pembe. Pembe ti na soin et puis pembe ti na kati quoi. Kitoko ti na kati. Vraiment. Shaggy Pierrette Ebene ya na Shaggy. Toka bona na yo vieux Nzora na tikela ba musicien to mpe ba ba s'exprimer moke. Tala ko ke musu te moronda kaka. Bas so yo moko bena elo ni ko sala so sala na disque. Ngai nga ko mona ba surprise eza ebele. Nga mama eza ebele nga na mutu. Nga lokosa mama bato yako na okata bilamba wana so yo. Biba be vraiment ngo toka te vieux Nzora komaka nyama. Kri wana vieux Nzora komaka nyama. Ana okata bilamba tika mutaka to na balabala. Merci beaucoup Ndongo ya Menga na otika na bango na habité. Vraiment. Na pesi matala nga mao. Mobutu na pesi mbote yogo. Na kati ya Boston wana vie nanga José Dio. Na kati ya Boston na lingi mingi. En tout cas, vie nanga Guilhem Mayindu le mannequin de Paris. Yo za mannequin solo. Eloko mundela lati yo lataka ngo. Na catalogue. Na catalogue ya Sandra Moseka. Ya na ngai Vicky Mbengi ya Gladys. Vie nanga Vicky na vie nanga Lino Konde, les jeunes Malemba. Malgré Angola dollar ezo mona na te vraiment. Angola ya Maria Valencia na linyo mingi ya nanga Donat. Ata play back po kena mte. Ngam ko no album ko. Ozela album même ba concert. Nga vana ba ko ko album fo avant na ba concert il faut album ebima moronde ebina mamonda tse dasa mibali et salama te ba mokile bana dasa mibali mamto alaka basi na ba mwa kaka basi mibali bazanga nyonso mwa mibali na yebi te so ba tsango koloni oh siko to bina dasa mibali ko bona awa na yebi yo tita nango moronda album opesi biso pe date te tozela album eza to sala clip asuka clip asuka tozo sala album eza kokende po to pa producteur na so espoir pauvre musique. Love Kandol mundele propre ya na Trésor Kandol na masala nga japonais watele nzulu câble na mwasi na ye na mwasi na ye pena na bisi yo ah ngai eh, mokoko nzembo wana vraiment ah japonais wata nzembo toselaka na telebomo okoki ozala na vocal japonais ya japonais sano vocal ya japonais japonais wata runi wanglare mona fienjora Bebe moke kutu alelaka medecin oyo acubi ye etonga sanka ye bakesa mpo na lobiko na ye nga nabombaki yo na motema putu fana durant toute ma vie bebe puisque etre na ngai ya bolingo eza yo bebe na nga Bartime ye ntango akutanaki na jesus batunaki ye olingi nini eyano na ye ezalaki alingi ya mona nga mpe nalingi namona japonais wata bolingo na nga nga ye nga leli nalingi namona lola japonais namona paradis nalingi namona lola wata namona paradis merci na bobo panju na bobo panju na kati ya mvex wana masala nga bobo panju napesi bino bambota to bosoteni biso brice moba ya ifefo camarade nanga brice libala kitoko na bibiche batela mwasi na kitoko bibiche batela mobali no brice, Mo, brice moba nalingi bino mingi ma copine azoyala loris la congolaise bombo chocolat aza aza 46 ans ya bana mikie mwana mokie mwana mwasi wana propreté kofi olomide kofi olomide jour wana bisinga loris azoya la congolaise azoya awa bana brazzaville mpo azalaka congolais ngambu na awa aye kususu awa na kinshasa kale bokolota nalingi yo mingi masala nga amis un prince à lyon prince na kati ya lyon amasala nga amisi gaz na gaz motema ya solange sous-sol quoi leader ya bamama amisi abudu samba garçon de chasse na lyon yebisa abudu samba yebisa vie na nga viki jeni atika na bato wana asoutenir biso eza bongo viki jeni abala leki na nga popina ya viki osutena bato tu tika na bango masala nga babi bwana moto babia c'est mon tour bango basi basili bango bango esi esili eya tour na biso hein? babi bwana moto tour na biso vraimen tour tour eza tour na biso fedo star masala ngai fedo star jonas na kati ya norvège soki oza na mwasi te mwasi kitoko yo ana camarade nanga aza na norvège ana mwasi te ah, nga mpe na nabali te eh, oyoki fedo kokati eloko te sobeti fedo jonas star na ah. facebook sa mwasi na nini ah azali na mwasi te nga mpe sikoyo mwa balangi ya te nga mibali na facebook balingaka nga mpe te balingaka nga kaka ah batiaka nga mpe litoi oh, balingaka nga balingaka nga en tout cas napesi mbote na vrai chéri euh, sandrine mopende la patronne na el puissance euh, balobi élysée mutingwa la star plus 10 quoi zala calme zala calme élysée elobi ebele merci beaucoup euh, na vie nzora ndenge andimaki vraiment invitation na biso ah bon eh, après ngai ye après ye ye vice président oh. eh, vice président mokonzi eh, yo te après yo ye te après yo diego mokonzi tokomi na suka Ouais, mingi mingi nakoyebisa kaka bato ke bazela kala mingi te bazobina bino moronda bozala patient kala te album ezoya organisation eza makasi ya kosakana te sai bokufa nano te pardon bozela bodaye te pardon bato bazobela bokufa te bobina moronda vraiment bambotela nga na el puissance la patrona sandrine mopende na bruxelles masta na nga godi lubenzo eh, mon pote ya jogo dilan tsau eh, dilan tsau pena trésor kandol lèvre jambo jogo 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 japonais watele nzulu câble ve na nga guilhem mayondo le mannequin de paris ya jean jacques pagna ve na nga ale mokemo mm, ya ale mokemo na cravate ya Allemagne vraiment ya ya Gianni Mpangi Ernesto ya ya Hortense Luzolo ya eh, Hortense Luzolo oyo conseiller na nga Aimé Kionga. Ah, bonjour. Tamayele. Conseiller. Non, to to sali makambo po orchestre liboso ya RDC banda na Matadi na 1951. Yango wana sikoyo il faut mi, album basali ekatisa pe ebale eke na Europe après ezongi awa. Tosali philosophie ya première orchestre ebandi na Matadi na 1951. Boyebi moya kotanga, oyebi so oyebi te natanga eloko mo orchestre yango. African Jazz. Ebandi na Matadi na 51, bazwi mikanda officiellement na 53 na Kinshasa. Yango tosali mpe politike, album lokola ezobima ebanda nanu ekatisa nanu bangambo mosusu nsima ezonga lisusu. Mais tokamwi nde pembeni ya Vieux Nzora. Ezosala somo te. Te, aza na batalent ya mibali. Osala déjà quelque part to mbala liboso? Te, nga aza philosophe de formation, ye aza na talent ya bana mibali. Yo apport na yo pembeni na ye? Non, apport na ngai ezali soki atuni likambo, tovandi, tosololi, tozwili yango solution. Merci beaucoup, soliste aza wana. Bonjour. Eh, bonjour maman. Guitare eza te? Bon, guitare eza te, mais bayebi. Bana poto bayebi po bayoki nga tour na disque. Donc tabeti disque ave nzora ezanga. Nga alobaka mingi te, mais nasengaka ke non, bana poto bazelaka biloko tolamba ya bien. Po soki to oloba ebele ebele eza ma kitoko te. Napesi kaka bango nyonso mbote, nalinga bango makasi. Ya Matu Idole, yo yebi kaka nde tosololaki. Ya Matu Idole, naolela kaka vie na ngai, donc makambo mosusu naolela ya te, naolela kaka vie, yo oyebi kaka vie naleli. Sadi grand pote mère, nga mpe napesaka moto mingi na vie na nga, Tony le Prince ya Chituka Euro, tonton Tiamo na palace na kati ya Londres, c'est-à-dire Iget Kalala ya bamami, ya bamami Nzumba, vie na nga Guilhem Mandula Manika de Paris, obe Sandrine Mopender puissance la patronne, nazolela kaka ya Matu Idole ya Deborah Bofando, c'est-à-dire bana poto tu bambo, c'est mimi sete kaka mami Nzumba Choco partout ya ba Iget Kalala. Ouais, Brunel Egolo, Brunel Egolo ye moko patron na rata Brooklyn, na ye moko le patron, ye moko le patron HML na leve kumble. Ouais, nga kutu mingi oloba eza te, nga nde fona clôturer, je fona bwaka vraiment babina moko. Animateur mais mbote kaka na Papicho Matendele, mbote na Loris la Congolia, mbote na Guilain Emelonga, mbote na Otraine Mboko garçon Paris, mbote na bana poto nyonso balanda biso. En tout cas mission oyo nayebiki yaka suivi mare mbanga mpasi moye biso makambo to benongo makala so moto otya mbango mpe tokomona bakanda, donc tosepeli kaka bana poto nde balanda biso na émission oyo. Papicho Matendele, petit na ozia na japonais, yo Kila Omelonga, kobosana nga te, Loris la Congo lia, yoyebi ozalaka na motema. Otraine Mboko garçon Paris, Malolo, napesi yo su mbote makala, napesi su mbote susu pa ya Pati Mbengani yamba moto na Lyon. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup na bandeko nyonso balandi biso. Merci ya ebele na Grand Nzoko. Donc Grand Nzoko, ndenge olobaki toyamba vie Nzora ye, toyambi ye mpona kosala bino nyonso tout plaisir. Merci na Zino Lukuni, merci na Bienvenue Grand Porte ya Bololé, merci na Diogo Diogo, donc Diogo Diogo, merci na Bram, merci na Papi Tessi na Londres, merci na bandeko nyonso balandi biso. Soki oyoki kombo na yo te, ebengaka ntango mosusu na bosani. Me nga na otikalanga micro, toyoka eloko ya suki oyo tosisi nango. Wa wa wa, Chacha Besha, Samuel Etoyo, coach de l'animation, animateur principal ya mouvement yeyo. Toke. Ba mama eh! Esimba bina moronda. Ba papa! Esimba bina moronda. Ale tompo magique lokolo nzoko toke. Ale koto 5 kuna 5 osangisi 10 longwa toke. Ale binaka dansa moronda. Eh tobina moronda. Binaka dansa moronda. Yaka tobina moronda. Tobinaka dansa moronda. Eh tobina moronda. Mede mukoko abini moronda. Eh tobina moronda. Yaya bloqué ye, bloqué ye, bloqué ye. 1 2 3 4 5 fina ye toke yaya 3 tobinaka dansa moronda. Eh tobina moronda. Japonaise ya nabini moronda. Binaka dansa moronda. Tobinaka dansa moronda. Ale bina moronda. Ba mama esimba bina moronda. Ba papa esimba bina moronda. Ale toke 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 toke. Ale koto 5 kuna 5 osangisi 10 longwa toke tobinaka dansa moronda. Eh tobina moronda. Tobinisi bango moronda. Ale bina moronda. Moronda kangi Paris, Bruxelles, Londres. Ah moronda, ah ah moronda nanga tobinaka dansa moronda. Yaka tobina moronda. Nabinisi bango moronda. Ale bina moronda. Ya ya koloba trop eza te, Samuel Etoyo, coach de l'animation, ve nanga champion Bijana. Champion Bijana na kati ya mikili, Samuel Etoyo. Toke toke toke. Soit ale binaka dansa moronda. Yo tobina moronda. Mère, bana poto, bana partout dans le monde, ne vous trompez pas d'adresse. Seul site ya mikolo oyo baza sérieux, baza sire na makambo bazo bapesa ya lokuta te, eza bavérité. Kobungana te, kobunga ngumba te, kobunga ngumba te, ezaka site moko. Image ya Congo coin ti coin epai ya la patronne, hein? Babi la patronne Yvonne Niandabu, yokaka bakombo. Donc bakombo mosusu oyo ezalaka soki oyoki yango boye osanti neti baofinga yo, mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odécouvrir bamerveille eza na kati. Ngasi nakosa bokota bodécouvrir site eza moko, Image ya Congo point ti coin, point ti coin. Kutu moke mpo na ngai, mboka ti na mboka, point point point. Bazosala mosala kitoko, batotia mwana point mpo na nini? Ale mboka ti na mboka, danger. Yvonne Niadabu, la métisse noire.